Boni petit Fally? Bien maman. Kimia eza? Kimia vraiment na par grâce de Dieu. Nzambe kaka moto abatela biso na ba makambo yango na ba bombe na biso ezoya na bato nyonso ba soutenir petit Fally vraiment bisika boza ba mbote ebele baya di baya di lotange ba Jared Baramot MR mère de mère Vraiment boza ebele kuna na poto po na mwana na bino petit fally. Petit fally petit fally okoma na wapi po toyoko te. Nazali mama nazali tango nazalaki na studio travail nde bando sala namona na mikolo te mais lokwa studio nde esili nakomi dejà libre pona ba emission pona ba TV pona nalobela single na ngai oyo ezobima kala te oyo nasali dejà clip na nzembo ya Beda Chou. Bokulaka beda shu nsomi alioti bono osekota pange benange agano ege wana lwendio bomoni lwende ye vraiment nabetela beda shu nzembo epuis nasali clip makambo nyonso esili deja epuis kala te ezobima yo naolelaka bato nyonso basutena petit fali na basoutien na bino Vraiment nzambe azongisela bino abatela bino partout partout bisika boza. Sikoyo abeda chou ti oyembaka ye wana eza je moko afuta mbongo asala ba clip makambo nionso to ezalaka ndenge nini to osepelaka na ye kaka yango oyembaka. Bon abeda chou afutaka mbongo na mambo elekaka ya liboso mais oyo na oyembela etaki na ba na courage na nga moko na ba soutien na ngai na soutien ya NN Kasono NN Kasono na ba mwa ba soutien na ye quoi abengi mpe nga mpe na travailler na studio na ye atieli nga mwa ba moyen na ye mpo nabeta 4 chant na nga mpe esilaki nayembeli Abed Achou nayembeli Guy Loando ministre nayembeli Mais ba kulaka ba mongo ba ya bilondole ba Pierrot Leblanc ba heritier wassa et puis na yembeli ba heritier poma pardon baza vraiment ebele ba papa djuna djana na ba bokila okondo baza vraiment ebele batu na yembeli quoi meda wassa lisusu baza wana. Sans polemique mais apparemment on dirait tango olobi Et puis ikoza libasa nkoseka wali na yembeli bango nionso. D'accord topesi bango pe mbote. Balekaka na Eyokani television chaine oyo bafutaka yo mingi mingi mikolo. Kitokos. Nalobi eh, tala ba population oyoka na reponse okopesa bango sikoyo sans polemique. Mais on dirait pembeni ya Yorobo bandi bafulama mingi, on dirait bandi olongo wana esali mwa mobulu mwa moke. Ozo reconnaître hein? Bon, na reconnaître Yorobo na ndenge asala mpo na ngai, na ndenge apesa ngai impa, na mela, na lia, na lata, na lia epai na ye, na bolamu nyonso wana Nzambe Nzambe azongisela ye. Mais nabosana bolamu ya mutu te parce que soki obosani bolamu ya mutu ata epa nzambe akolonga te na bolamu naye wana nionso oyo asala nga oyo apesa nga mwa impa vraiment nzambe azongisela ye mais oyo alisi eleka nango mais relation eza kaka kosolola eza na tosololaka ah papa boni bien mais tokangama lisusu mo ezala te mais aza vie na nga. Yo nde mutu olongwa to ye nde alongolaka pembeni na yo? Bon na baka biso nionso tolongwaka ye alongwa pe na longwa mais relation eza nango mais na ndimaka abonne bolamu na ye bolamu na ye na ndimaka yango ti lelo na ndimaka yango ata mutu alobi na nga te boya ye jamais nako ndimaka bolamu na ye po bolamu wana pe epesi nga pe un pas. Ok ah wana eza malamu mingi kozala reconnaissant na mokili eza très bien mais petit Fally ngai na tikala nanu komona te nulle part opesi explication ya owuta wapi obanda koyemba wapi exactement. Bon petit Fally abanda koyemba na mboka na ba nganda na ba mboka na ba equateur na ba bwende mais Fally et puis Obanda koyemba na age nini? Bon Oyebisi bon eza na ah bon nayebi su te parce que naokola déjà bon naokola nayebi su age te mais nabotama le 25 décembre naza deja na ba 20 ans ba 20 ans déjà ba 20 ans eh. 25 Mais décembre ya nini? Le 25 décembre. Ya nini? Otalaka Le 25 décembre le 25 décembre. Ya nini 25 décembre année 2001 2021 2001 le 25 Yo obotama na 2001? Eh, le 25 décembre na na 20 ans. Ah, obotama na 2001? Eh, na na 20 ans. Okisi 20 ans. Eh, mais na bandema na bamboka partout bazoyebi tanga ba sinome nanga ezalaki petit Fally. Ah. Ezalaki petit Fally. Mpona nini olingi oyemba Fally mingi? Voilà, rêve nanga ezalaki Fally. Neti banzembo wana ya kala bandoki banisa mo. Pona nini kaka nga yo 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 Malere kaka nga yo nga ye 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 nga yo nga yo nga yo nga yo Na transpera babenga nga na numero moko nayebi te soki nabengi. Nazwaka chinois moko soki nalobi alo bonjour azongiselaka nga alobi oh, tokosola nini motema mpasi eh, eh. Moto ozalaki obenga papa lelo papa bongwani akomi tala tonton oyo aigle moto ozalaki obenga mama lelo mama bongwani akomi vraiment tala petit oyo mawa mama wana nde etindaka nga Fally Ipupa na nyonso asalaka parce que nauta bamboka nakoma Fally Ipupa et puis na bando lingai bana mboka sinome na ngai ezalaki ka Fally Ipupa. Mama na yo banda réagir ndenge ba parents na Bon, ntango mpe nayaka bayeba te ke naye Kinshasa. Mais ntango banda oyeba kuna na mboka bango bandoloba nini? Babandomonaka mwana biso na tala, mwana biso kaka. Mais na bato bando na bato bando ya Kinshasa bandoki kuna, bandokaka Pecho aza courage. Genre ke Kinshasa aoyebana parce que ali courage aofungwama. Bato bando ya bato bazalaki ya baoke bamboka. Ntango naoyeba ah Pecho lokwa aza courage, genre ke Kinshasa ayebana po aza ya courage. Sikoyo ntango oye Kinshasa, baparent no bayebi te? Baparent mpe bayeba ye te. Oyo ekomaka pa nafodaki ka masuwa na risque mpe na ye namonaka Fally. Oriske liwa nyonso. Et puis nga kashaka Fally kaka okoma omoni ye nzoka nyokwama mona pasi nalala balibanda nayema na banzela nasala tout. Olala balibanda? Eh, nalala mpe balibanda na mambe, mais Nzambe abi te na otika yo te. Courage no wana kaka ozali bisika olala, oza mpe bato baolinga yo, oza bien. Eloko moko ya respect komikitisa nde eleki nyonso. Mais so nazalaka patient te, mais na heure oyo nalataka ata boye te parce que nazalaki patient. Na balobelaka aigle, aigle, aigle. Ezwi combien de temps banda okomaka ti mokolo omonaka Fally? Nazwi mpenza bata ebele et puis nasali ba 6 ans yango naokende ba 6 ans. Na ba 6 ans naye kokuta na aigle 2020 19 oyo tokenda kokutana na concert académie de boza na Dadju. Okomaka sikoyo na Kinshasa na nini? Le Prince Dadju ambote bisika oza. Ah, donc okutana na Dadju mpe bo Le Prince Dadju. Je supporte que ma famille, des amis contents. Une famille de que notre pays, moi je qui jamais content. Ça resterait jamais, jamais, jamais. Est-ce que t'es béni, papa? Est-ce que t'es ton qui troquait, ya? On sait pas de temps, ta ville m'a dit que comme il dit tant. Oh, oh, ah, tokos. Non, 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 petit Fally. Nde eloko wana oyebi na langue nini? Na français ya poto. Wana eza balangue ya poto parce que balangue na biso eza nayembela mama bayoka bien eza français ya poto. Ya lingala. Toi j'ai tout donné mais toi eza poto. Mais biso na Kinshasa eza kaka barumba, mais français mingi koyemba mingi yaka na poto. Ya solo. Biso mingi kaka rumba, mais français mingi yaka poto. Sikoyo nzembo nyonso ya Ponte Dadju oyebi? Je sais pas quoi tu t'attendrais, avec qui je suis pas l'ami. Ah, à la vallée. Est-ce que petit parler déranger m'a jeté combien de parler de tout. On s'est mis les connaît, on s'est petit l'idée. Oui, je suis mis mal, je sais trop tas de femmes, je sais que tout est bien, mais mon bé tout très fort, j'ai tout. Timana, je sais, 30 de femmes, je sais que tout est bien, mais mon bé tout très fort. Ma chérie, tu es jolie, avec un corps poli, tes sons c'est en pitié, interdit d'être empoché, avec qui on t'y on méline, pépé sabalote, tu veux t'aimer, je suis ja. Mwasi ya bato ebongi ofanda na ndako. Aigle. Naboya bakamarade mibale. Yi! Lobi lo basenganga pianga nimero na yo, pianga adresse na yo e. Lobi kuna pianga snap na yo. Lobi kuna like photo na Instagram. Lobi kuna tindi molo molo. Après lobi ekomi ofandaka wapi e. Après lobi ekomi on est jusqu'à mi, on est poussé de gambe de ma copie. Nga na bwiko je suis jaloux, jaloux ye. Oh, mon bébé. Tokos babana. Wana version ya sika jaloux ya Fally. Ya wana ezali remix na Le Prince Dadju. Dadju Na Fally. Basaki mwa remix ya nzembo ya Dadju. Ah. Sikoyo ntango okutani na Fally Ipupa ezalaka ndenge nini? Nini oyokaka, nini bosala, bosolola nini? Bon, kokutana yaki esalanga poésie et puis ya facile te okutaka komba moto ayamba opa alingo ya facile te. Eza ma facile te. Ba opportunité oyo esengami na moto nyonso te. Nani nde akutanisi yo na Fally mpe? Bon, ba courage na nga moko kaka. Moto moko apusa nde ba courage na nga, ba émission koyema na ba nzela ye moko amonaka parce que moko moto internet. Okutana na ndenge epa na ye? Bon, na studio? Eloko ya liboso na conseil académie de Beaux-Arts oyo tokutana na ye. Tango Dadju na moni nga je l'ai trouve après Dadju akoyebisa Aigle c'est mon petit ah ah voilà voilà petit na nga petit na nga nde Aigle abengi nga a presenter nga petit na nga yemba ba biloko yemba na ba internet na yembi nde relation nga na Aigle ebandaki wana na concert wana. Et puis andimi nga pe na kombo na ye petit Fally ya facile te opportunité wana eza bato ebele baoluka mais nakende epa na ye na rep na ba concert matisa nga eza déjà important. Mpona ezokota kaka F victime te mbamba. Déjà kombo deya petit Fally eza deya victime kombo deya petit Fally nayebaki deya na kombo na ye eza bato mosusu bayendaka nga mpo na kombo wana eza mpe na bato mosusu bapesa bla yango moni ke Nzambe ayebaka kolokota ba oyo ya ye ata moto aseki oyo aseki olobi mama kolelaka te nga nandimaka te nakokoma boye mama lokuta mabe nazali mama ke so otali ngo olela kaka nazali ka patient ke nakokoma. Mokolo mosusu okozongela biso mpo obetela biso mpenza lisolo na yo mpenza na kati mpenza ndenge nini ezali koto outi nini oyo elelisaka yo lobi lelo esengo na yo ezali. Mokolo mosusu okobetela biso lisolo yango, mais mpo na lelo to avance nanu. Tomoni sur internet osali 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 somo moko na nze na bon anniversaire moko oyembaki boye, okoyembela biso nanu happy birthday to Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday. Oh, Aigle. Vraiment. Sikoyo Petit Fally, album na olobi eza na 4 chansons oyembi. Et obima quand? Bon, obimisa moko moko. Naobunda nano, naobunda na album ekoma na me promotion. Yoka mona obunda ba promotion déjà moto atieli nga ba soutien na ye NNK Sonore mpona ba soutien nga mona obunda ba promotion ye mpo obunda mpo nzembo ekozala mabe mais so promotion te mwana bato balokisa te ekozala mpo oyeba oyemba te mwana bato baosala promotion mais ba art eza nango ezangaki ka encadrement ye mosusu toyemba NLK Sonore moto aencadre. Ye mosusu na okoyemba na ngaki na ndenge moko esenga mpe bato baseka esenga mpe oyemba bien koyemba bien ezala koseka mpe ezalaka mais art eza parce que esengaki kaka basoutien mpona encadrement mais encadrement ma moto azosoutenir nga mpe NNK Sonore ayebi oyo nga nazali na kati na nga. Wana mpena motu na nga napesi motu na nga ntongo NLK Sonore napesi. Voilà. Kuna oya na studio kala te mpona makambo eyokani. Kitoko. Futo kuna. Vraiment esanga bien. Osala eloko moko kuna na kati ya studio. Naolela yango mabe mama, naolela yango mabe. Sonore naleli déjà donc omoni Petit Fally ndenge tosololaki ye yo aza déjà donc ça se passe très bien ndenge toyokanaki libanga na yo mobimba yango oyo bato mpe basabone na NLK Sonore kuna mpe esika wapi Petit Fally azolekaka heure nyonso. Napesi mama na ngai Cynthia Kapash, Cynthia Kapash TV bambote ebele. Collègue Cynthia Kapash. Voilà bisika aza bapemene na nga kua bameka baedanga ma basoutien kua. Vraiment. Kolanda bolama motu kolanda ti mpo parce que faut olobela yango eza te olia eloko ya motu olobela yango ti bolamu eza bolamu. Bolamu ekotikala bolamu. Bon, mwa liloba suka mpona lelo lelo eza na Bon, liloba suka nani loba olobebe te parce que na na studio bon toyelaka basoutien kaka basoutien babakisama mpona baide eza kaka mpona mbongo te soutien mosu ekoza mpe idée na nga peti nde naye panga boye naye mpona boye idée na nga problème eza te baide eza kaka mpona mbongo te baide eza ebele eza mambo ebele oyo aza mpona Petit Fally soutien mpona tokangama tosamba mwa bien. Numéro na nga téléphone plus 243 81 33 96 309 81 33 96 309 81 33 96 309. Mpona bato baza libanda obakisa plus 243 liboso obakisi 89 makambo wana nyonso ndenge Kitokos. Bon, petit Amour, amour, amour. Eh bien, encore une fois, je me livre, mais t'es choisi, me laisser. Il pas j'ai tout m'a mon livre, et mi amour m'a blessé. Je t'aimais à mourir. dire, mais j'ai fini mal aimé. Sans toi, j'ai du mal à vivre. Dis-moi qui a eu tort, ils sont dans plein de remords. Nga nalinga yo mingi, je t'aime jusqu'à la mort. Oh. Zongelanga, zongelanga, mon bébé. Eh, zonga. Pour toi, j'ai tout donné, mais toi, t'as tout gâché. Donnerai même ma vie pour te voir, mon bébé. Oh, moi, la vie, moi, dit, reviens, mon bébé. Reviens. Pour toi, j'ai tout.